Suka banyama, banzoto etoboka, basi ya mayebo, bizengi, bandumba internet, babolole ya basi. Montréal 15, zwanga mpena, eh? Nalakisa lipeka na nga oyo olingaka komona. Naka na nduta te, nga naka na nduta te, yango naka na nduta te, nduta te na propre sans nduta. Yo mpo oleka na émission, faut lata soutien, match ata libele ti a bursaka libele, faut bwaka yango ezongaka botanga mama baa misato. Mendiante, ndumba internet, moyibi ya mibali ya bato na réseaux sociaux, kotala bilongi ya mibali butu ntongo, kotala elongi nini oyo nga na oyeba. Yo betenga tolo bato ya poto, nga na camarade ya bato ya poto te, nga naa na bayaya nde na poto. Etikedenda, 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 etikedenda. Nzambe nanga, bato bachangeka fla oyo. Bale oyo toni lokoluka balo boye, mama nakosita mwana ovanda te kamana. Natelema na toza awa tai, toza awa tai ya mama Nicole Malonga, donc aza partout dans le monde. Oh, toza ata ile makambo te. Mama Nicole. Yo otelemi wana. Mima ata sula milai te. Anabwaka nanga tai mama Nicole Malonga, makambo ya nakomakelo ya mokusi sans complexe. Kuna so olingaka mesure nyonso, olinga olingaka ekoka yo kota papa. Ne biso. Ya Sika Eye, Ya Sika Eye. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié. La pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com. Après un long moment des auditions, voici le moment des quotidiennes. Pour une aventure inoubliable, ils vont profiter de quelques jours avant de rejoindre Malaika House. Les 60 talents de Maajabu Talent posent leurs valises à Zanzibar. Sur des magnifiques plages, une vie de rêve dans un hôtel face à l'océan. Contre toute attente, nos talents feront face à de nombreuses surprises. Désormais, ne manquez pas les quotidiennes de Maajabu Talent à Zanzibar sur YouTube et nos chaînes partenaires. Messi, joueur libre. Donc, c'est que la comité signé contrat na ngai. Mais pour bomona yango bien, botala yango kaka na chaîne moko. Saratola TV. Vous abonnez. Bokomona ngai contrat na ngai naza kosigné na Barça. Ngai moko 10 ya équipe. Naza longola bino Suisse ya Messi. Bana nyonso tu ya Barcelone ya monde entier. Oyo balingaka femme no misobi na monde entier. Tous abonnés na Saratola TV. Bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Bonjour na ba abonnés nyonso ya biso, tous les abonnés de Saratola TV, je vous dis bonjour et bonsoir. Par rapport ya heure oyo ezwami bino na bisika oyo bokolandelela yango nde Nzambe asala biso à 10h, à 15h, à 17h, à 18h. Napesi chef na ngai, patron na ngai oyo esala ke baodia ba, ba, babela bazwa tension bazwa chimie. Sarah Tola, napesi ye mbote ebele. Napesi papa Diego Milito, hein, baba na biso arépondre bino te kakipaka kokolo boloba ti bokolemba bango mpe couple ka ko napesa mbote ebele te mpo lelo na ye na kanda. En tout cas, vraiment, tous les abonnés, bolimbisa nga, bolimbisa nga mille et une fois, pardon, bolimbisa ngai. Nayebi ke bokoloba boba Yagola afingi lisusu, bokoma tola Yagola afingi lisusu. Vraiment, bolimbisa ngai, naa na choix te, maintenant c'est droit de réponse, suite et fin ya bana makalamu matonge na sa mai wana eya lelo. Pour commencer d'abord, Fifette Mayamba, napesi yo trop de tension, napesi yo trop de liboma, napesi yo devoir oyo ya makolo oyo otikoli osala yango te. Napesi yo devoir ya makolo oyo, makolo de jambe, makolo oyo napesi yo devoir oyo ti okoki te tema terrasse awa, terrasse awa, awa libolongo oyo nabi dibu ya baluba oyo aba na moto. Tala genou monene, tala mbasu monene. Yo Carmel Odia, yo mobimi ya mibali ya bato na ye lelo kodémarrer. Yo Carmel Odia, tala fille oyo akoti internet lobi. Ngai yebi yo, nayebi yo te. Ntango naomona bajournaliste baoya kuna na 24, ngai na mwana mo des arts. Yo mpa bino wapi? Nakoki baso barumbu so wapi so kote nini? Yo uta yo eza bato osalisaka ndumba ya internet. Mibali nyonso otanga bakombo bato ya poto baa bamariés. Bongo yo, nga atangaka kombo moko mobali ya bato obimaka na homme marié. Mobali no azalaka nani? Yo mobali no azalaka nani? Po Fifete abimaka na mwana wana 17 ans wana. Bongo yo obimaka na nani? Ntango ozwa audace ya koya oyo bape bebe, pardon, eh, limbisanga, ntanga kombo na ye te. Otangaka kombo ne te mpo ani mobali ya bato homme marié. Mobali wana Jemima ayebi ye, mpo Jemima abimisa ye na émission abi gra nani oyo abimaka na mobali ya bato. Odia, yo obima ta fille auti okɔta ndako, asanzi makila, asisi osanza makila elobi lokwa on dirait auti olongwa zemi, aleki mopepe mokolo nyama. Makambo alobaka na monoko eyokanaka te. Olobaka nini? Boloba mambo eyokamaka te. Bo toyoka mambo liliani yo. Tala, nakozongisa linu te mpo na bino. Amel Odi, alakisaka mobali na yo, tangaka nkombo na ye, tangaka nkombo mobali no. Yo oloba nga so nayeba na bato ya poto. Nga na bafamille oyo ya nga moko baka na poto, famille na nga, nga naa na charge te. Nde yo oloba naa na charge, nasalisaka ya Blaise Makemba, ya Papicho soki nani oyo, ya tonton Alaska soki nani te. Nga naa na charge wana te. Bandeko na nga baka na poto, baoyo natangaka na poto wana, bandeko na nga. Sikoyo yo otanga nani? Ndumba, molaso, moyibi ya mibali ya bato. Obeta mpe tolo bebe, pardon, limbisanga, eh? Limbisanga mpona kosala mwasi ya partouze. Baninga basala bapartouze na baa basi, osala partouze na baa mibali. Ozwi pédé, okende partouze. Bo mobali wana obeta tolo ayebaka te ntango okenda partouze. Yo ekotela Fifete Mayamba, ta ndenge akemba, ta mapeka minene. Yo Fifete, oyesanga ke natombola liboko, nalakisi ono oyo kaka zongelanga émission na mipende oyo. Ta mopende monene lokwa 12 kilo ya ngulu, mbebo monene lokwa 1 kilo ya ngulu akapela. Yo Carmen Odia, oyeluka makambo na ngai, nayebi yo te. Namoni oyo na matanga maasha kolata sanda bakato pantalon tisi bakondisa. Ngai na oyo tolataka uniforme ya matanga moko. Olata noir, nalata noir. Olata lipa pantalon noir, nalata lipa pantalon noir. Ya griffe nini yo oza yango yo? Nyama sopeka ba fille ya koli. Ngai asengaka koli te. Naka pe mendiante te ngai. Nazelaka motoki ya bandeko na ngai na ya mobali na ngai epesi nga après nasombi elamba oyo ekoki na nga. Yo ozwaka ba colis okendaka agence bolaka na ba mbetu bolakisa mibali mabele mibali ya batu so bakoti na ba douche bozwi ba telephone bokomi olakisa bango mabele na sima libele atindeli yo body na sima libele atindeli yo ketch yango baopanzaka mitakala na bino yo Carmel Odia yo oloba na nga yo oloba na nga tala nasepelaka na taille na nga mokie oyo na ye monene nakoma boursac Lokola Fifette Mayamba nakoma Boursac, nakoma Boursac te, nazala kaka na taille oyo. Yo mona taille ya mundele te, mundele ayaka munene te, mundele atelemi kaka mukie bo pa mukie. Yo ba français na nga epesi bino motema pasi, lelo nakosala yo na lingala. Carmel Odia, nakokende no ata 24 emissions. Bino boluka boyeba pa biso, nga fanda pa biso, bo bino bozala wapi? Ba, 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 bizengi bandumba bashamba ba 1 mètre carré nga so naosala kindumba oyo bino bosalaka so nga naolakisa mabele nde bolakisaka so nazwi lisoko na nga nalakisi nde bino bolakisaka mba natambolaka na car mba naa na ndako ya danze basi ya ba 1 mètre carré bosala baemission ya baplateau ti bofandaka bosala na mai ya kalamu nga ntango naomona mura grace tembo camarade na bino mania bino bozalaka te Nayebi bino te, namoni bino kaka na matanga ma Ashako, neti yo. Yo nayebi yo kaka na matanga ma Ashako, nayebi yo te, natikala omono jamais, namona yo te na vie. Ezala na ba emission, namona yo te. Namoni yo kaka na matanga ma Ashako. Okoti ndako osanzi makila obimi mikuwa outi olongwa zemi ya bato ya papa marie. Oye ofandi ofinga sele, osele wabokola yo te. Sele oso abe azwa yo mpenza memo partout yo fi ya partout ya bana na babuchu bana ba 17 baokende bino ba partout na mibali na bino ya, ya, ya mitu minene lokola ba monument. Kame Odia tokokani to te. Epuis nga na okamwa ntango booleka na bainternet boloba ke totanga te. Boya kosala nini na bareseau sociaux mpo botanga te, bokoma te. Oloba ntango obota obota heure nini okoma na menopause mpo modèle olongola bazemi ya bahomme marie. Ngai nasi naboti bana na ngai misato baotanga bakoli na parent koti na ndako obatami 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 obata tala emission yango oleki tala chemise monene ta mikuwa na tolo mbanga ta mbanga molai odia yokanisi ngai na obango mpo na bambango plalalala okanisi ngai na obango na obango te Na banga yo te odia kolongwa lino ya defaut te e ba oku basala ba accident ba buka makolo batikala na ba beki bonga ka accident olongwa lino bo travailler yango bien te bo travailler yango bien te na banga yo te yo Fifette Mayamba lokola obike Sarah abengelaki ye nga abengelaki nga ye te nga asala patola sikoyo yo moko obangi obengi Carmel tikela nga guerre na Carmel Carmel wana eloko oloba na nga te Mais boloba pe ba verite ke nde bobi bokabela nga mbo bokabela nga ngo ntango nakanga bino na ba partous ntango bowuta kobima na hotel ya ba partous nde bopesaka nga yango ta bandumba oyo yo Carmel Odia yo Carmel Odia yo Carmel Odia ta mwata ta ta mwasi se bani eh namona te lelo na fingo te mpo nayebi yo te Nayebi yo te natikala omona na vie te natala emission no te nga naa na ba emission ya ba 2009 ya ba 2010 ya ba 2007 nga naa nango yo bimisa yanga emission no mwa 2007 osala na nani otourna na nani wana ozalaka boye epa nani Mendiants fille azanga materiel awa pe bomoni na batami po bayibaki nga bakati saki ba ya yo ozala na materiel bobalukaka kaka wana ba materiel ya lisengo bosangani mendiants ndumba internet moyibi ya mibali ya bato na réseaux sociaux kotala bilongi ya mibali butu ntongo kotala elongi nini yo nga na oyeba yo bete nga tola bato ya poto nga na camarade ya bato ya poto te Nga naa na ba yaya nde na poto. Yo ina bwaka bibwaka bwaka. Non, na bwaka bibwaka bwaka te. Eh, ta fille oyo. Yo kenda wapi yo? Bato ya poto bafuta yo billet na beto yo maboko ba mema ta Turquie. Okenda wapi? Kisita. Olongoli bazemi ti. Yango mwana yaka te. Ta fille oyo niama ya eloko nini olataka yo okendaka bandako ya bato osala bavideo wana nini yo Carmel Odia mwasi ya partouze ayesanga mpe yagola yo keba yagola yo keba yo kebisa nga yo Odia yo kebisa nga yo kebisa nga yo kebisa nga yo Odia nga nde nakebisi yo Odia nakebisi yo makasi nakebisi yo makasi fi ya madiembele na nsima ba musicien otuna miseni nayebi nga eh papa nanga bina fila ayembanga lile ngola na nzembo ma prière na 1 minute 36 secondes nde yo otya discours no ya eh, fi ya papa nga mpe naa nango liliane ya gola ya papa sikoyo mpo oyo yo wana eza ya concert nga sikoyo naa na kati ya nzembo na album liboma carmel odia ta mwano ta kingo molai lokola dendo bayaka Niama liboma na yo omeka nga na yeli yo nga na oguerre totika te nga na oguerre totika te Carmel Odia loba makambo nayokaka mpo oana eloko kofinga nga te botikalaka mpe koyeba epai na biso te oyeba mpa biso mposani nafutelaka te na bandaka kofutela kama yamba mbebo monene wana mbebo monene lokola 1 kilo ya ngulu na obandela Nzoto misisa lokola biloko ya ntaba oyo toliaka, Fifette Mayamba. Ta makolo na nga. Nalateli yo taille fête, taille fesse ya kilos. Ta. Ta. Liboma ya Fifette. Liboma Carmel Odia. Bino nyonso tu ba maboma. Musuni na nga sali peka mais na muluba très na na bonne santé. En tout cas bolimbisa nga hein. Eza te ke na olongola bilamba mais na olakisa ke naka na misisa nduta te. Malgré na na bana misato. Nga na bino challenge ti suka. Banyama banzoto etoboka. Basi ya mayebo, bizengi, bandumba internet, babolole ya basi. Montréal 15 zwa nga mpena eh. Nalakisa lipeka na nga oyo olingaka komona. Naka na nduta te nga. Naka na nduta te. Yango naka na nduta te. Nduta te. Na propre sans nduta. Yo mpo oleka na émission fo olata soutien match ata libele ti a bursaka libele fo bwaka yango ezongaka botanga mama bana misato mama bana misato nalongoli na nyonso na plateau mama bana misato tanga ta natelemi ta nakala nduta te naa na nduta te Fivette nalakisi yo olukaki omona nga omoni nga ocomprendre nga sikoyo na fisa nduta sa misisa nyama fia kapela mawuta libulu manzengele omoni lipeka na nga propre pembe makasi mama bana misato yo sikoyo Carmel Odia Naozela yo oya na demarre yo fille ya partouze madiembela oyebana te olingi oyebana pa ba musicien yo na temps ofinga sele yo te batindi yo mutu atindi yo pe toko demarre ye nga so sara atindi nga na ba pe natindi nga eh nalobeli na bino ke osimbi sara na juste na 2 secondes na demarre yo. C'est pour comprendre que nasalaka. Et français na ngai eswa bino, naoloba ngo na ba erreur oui, nde bino booloba. Mundele kutu aloba erreur na français, na français, aosa erreur na français, mundele. Ebongo mille fois ngai bantu, na osala ngo. Mille fois ngai bantu na osala ngo. Yo, Carmel Odia, ta mbanga mulayi lokwa seta ba chinois. Fille ya partouze, musuni oyo eza sante. Eya kolia na muluba na lia bien. Il faut musuni oyo ezala. Boyo ya musuni ya libolongo. Tala libolongo munene nalakisi yo. Omoni nalakisi yo. Nabota bana misato ta ngai. Mama bana 3 ya liboso 19 ans. Eboyo tanga nalakisi yo nzoto na ngai mobimba. Mo nde naza nga alati soutien te nakubisa libele nasala lokola ozoka awa te awa ezokaka so soutien ya makasi awa epasukaka tanga eya te nabota 3 bord boyo de tala libele molai ti awa. Tala mupende munayi lokwa saka semoule tala ta libolongo munene lokwa ba ba bula ba fufu ya baluba batu nga mo muluba ya mais ya minene wana pena ya bato ya moto wana tala libolongo munene oyoki soni to temi pe olati ba obaluka pe ta nzoto na nga ta nzoto na nga yo oza na nzoto ni yo yo fifete oya nzoto nini ta mwasi abata mwasi ya mbasu likolo abima ya mibali ya bato yango babwakela mbasu tous les deux makolo oya kokosa o te nalekaki kuna ntango nadindai na carniveau odindai yango wapi mbasu kolinga mibali ya bato na media mbasu Mbasu. Grace Tembo aboyi na ye o, abi azala ne na ekiri te o, a femme mariée. Et puis femme mariée azalaka na ekiri te, aboyi. Bokotisa kombo na buzoba te. Mwasi mariée. Eh, libala kitoko bongo. Nde bino bokenda yo faut botika kindumba. Carmel Odia Tiel. Moyibi ayiba mibali ya bato na ba internet. Soki otangi kombo mobali nde na reseaux sociaux, modèle aluka kombo wana. Eh, yanga fo luke na, na reseaux sociaux ya Yesu po ozwa kombo te. Oba, yo bato ya poto bayebi yo, yo bato ya poto bayebi yo. Yo osalaka kindumba yango bato ya poto bayebi yo. Nga asalaka kindumba te. Nga obe moko London City epesa bino chimie. Nalakisi bino ngai musuni oyo bofinga ngo ba janvier ti decembre. Nakolongola ngo te po na muluba nalia fufu makasi. Namelaka miliki makasi. Maki naliaka makasi. Boso nasimbi beaufort faut musuni oyo ezala. Sikoyo oloba na nga nalakisa lipeka yango. Ata singa eza te. Singa ta yo awa pasuka pasuka ah pasukele terrassa rouge. Mwasi ya Bordeaux ndako ya 1 mètre carre alalaka na matelas soki tokomi 6 heures akati pongi moyola pongi ya moyi eya te ozwi ba casier otie na ndako nyama mwasi ya bar naomona eloko mpo na fingi yo nyonso devoir oyo nga mona apesaki yo nga mona répondre na devoir yango donc nabeti yo kaka 10 sur 10 nga 10 yo oza na 1 oza na 1 Mayamba tala mutu munene mwa mwasi ya mutu munene azalaka su te baninga bamasaka bango yo bamasaka te tala kisimbi ta dikoche molai nalongoli nyonso lelo mpo nalakisa bino kinaturel nayaki na perruque nalongoli bolongolaka mpe baperruque na baplateau na bino ata basuki ya maboko bokanga te bokataka suki botomonaka bino bokoyeba mpa na biso jamais bino bofingaka fazer baoyo bayebi nga bayebi ke na fazer te ça me fait ni chaud ni froid To boba nga linu nako zongisa te. Na tcha linu te linu ya combien? Sebeko 30 dollars na tche linu. Nozongisa te. Na tcha linu mpo na banga yo. Nasali kaka ke devoir à domicile. Napesaki yo devoir ya mipende to mwa terrasse ozongisi te. Yo pesi nga devoir ya lipeka un queen flamme mbamo naleki. Yo pe leka lakisa nga mipe kolataka ba te et puis olata ba makasi ba cuir eh tata jupe wana olata busaka jupe tala jupe ya marenda ezala su te ata Marie Misambo akotisa biso na rythme olata ba jupe atika olata eloko ya bongo te tala mapeka misuni lokola carton ya cuisse tala ta e, e, awa tanga Lokola bobaka na mukolo na bino ngai na na 35 ans boloba age na bino nabotama le 18 février 85 na, je suis villageoise nabotama na Mbujimayi mais tala villageoise yango mère à trois bords ebongo yo botika de tala mupende boursac tala likolo mwasi azanga cheville oyo ozala nango te cheville oyo ozala nango te tu es vraiment illettré parce que yo moko mpo ondimi yango ke otanga te tu es fille de la rue Leka na emission kolata soutien te omoni nga nalati soutien te trois bord nalati soutien te yo de sikoyo niveau ya olongola bazemi oyo bolongoli mabele elali tala soutien so olati yango ta singa, ta singa soutien monene lokola loketo ya kaleso olataka yo olataka kaleso numero combien Nayebi te. Nayebi te soki olata ya numero combien po madu na mipende awa nde tokotisa sous-vêtement boye lidusu wana likolo wana mupende no caleçon etya crack se kolata te po tangaka nao mai mwasi ya munoko superme niama mbika ebimaka na se yo ebima ko na munoko tala masebe milai lolemo munene lokwa se na yo moko. Bino mibale yo Carmel na Fivette naozela bino depuis booloba boya awa tobunda ba fille ya rage bomobwakela nga maladi ya ba mbwa na nzoto mpo nazanga moyen oleka na emission nalekeli bino boye bino mpe boleka boleka ngai na bino kaka challenge ya boye toleka. Sarah pesa yo devoir okoki te to na pesa yo devoir ecrire obi oyebi okoma te comment une mère ako oyeba okoma te oboti bana ba ozala na education ni yango baa na kapela ba oteka ba ngulu baninga bao babaa babandi classe oyo bakashe fait bizarre mon fils atangaka wapi akendaka classe wapi o oh, papa nini oloba na poto mwana aza aza kapela yo pipette Nga na nga pe na olembo te oleki na juste na 5 nazongisi oleki na 3 na 4 nazongisi nga na ofinga makambo oyo ofingaka te mpo oza illettre nga na odemare nde kaka nzoto na yo nakodemare kaka nzoto no na odemare eloko mosusu te nga kaka nzoto na yo mwasi aterase baninga banduta yango ezalaka ata mwindu so opakoli fumbak so bomonela ezongisa rouge yo bordeaux Nduta rouge mais ya Bordeaux. Tala libolongo. Likambo ya libolongo tala nga. Libolongo ya moke. Misapi mine. Omoni kisi yana bootanga so ba nitriline so na ba nini. Tala, tala, tala musuni ya liboko munene. Misapi a esuka mike. Tanga mwana muluba. Minene partout. Ta. Boyo. Mwasi, mwasi ma, ma oleka na emission linzaka oyo ebukani oyo eza oyo elongwa vernis oyo ezongi omibengi nga ma Gucci tala munoko munene nyama mwasi atangaka mayi so atelemi apoli pota libumu ekenda ti na niveau zero bazwa bino liboso bazwa bino na sima bino nga na bino ka boye nalemba bino te nga na bino ka boye bofinga Sarah te mpo nga naofinga bino Yo Fivette olobi ke boa na posa nga te boa na posa Sarah. Sarah oya te. Yo pe lokola olembi oye na Carmel Odia tiel ya tongo. Abanda kindumba kala. Kala! Mukolo na kindumba mazwaka te. Madiembela. Bopesaka ba mani yango ba merci eh, po bapesa bino place ya koyambaka ya kosalaka ba emission po so asala terrasse wana te mawa plein boleka wapi neti yo Carmel Odia yo oleka wapi Odia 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 yo so muluba kananga so muluba tshikapa yo ekolo oyo oyo ezanga bibawu yango osalaka kindumba yo oza mobali yo obimaka na mobali ya bato abala homme marie Na boyo tanga kombo ne kaka po mwasi na oyeba kobimaka na ye na bana na ye esala soni. Omoni kolala na mikolo nde enunisi yo ekomisi yo lokola koko. Kolala na mikolo ekubisi yo enunisi yo. Moni bino lelo lokola na ye nao na makambo ya, ya, ya pede na biso oyo yango na demare bino moke. Lobi lisusu odia naza ya droit de reponse na yo nakosokolo nakelakisa tina ba hotel oyo osalaka partout fille ya partout batindi ofinga seleo seleo obokola oti seleo ozwelo ndako ya bien abokoli yo akomi ye moko kesombe yo atikisi yo kindumba seleo scram père double le père de beaux jumeaux Bongo yo obota muko okoli okokisi so 39 ans so 40 ans mwana aza te po obima na ba homme marie ya bato omoni esukeli nene eh bibota bota na ba tata batu okomi oloba oyo naboma mwana avant nakende prison okoboma ye te oke kobwakela ye tata na ata na porte e moto yango botangaka kombo ne Diego arepondaka bino te kakipaka kokolo moninga alakisaka mobali ne Diego ebo bino mibali na bino baka wapi Muninga alakisaka oyo ya ye. Diego Milito mobali ya patron na nga. Bo bino. Eh, bofinga Sarah bokomi su na Diego. Ba savant na oyo Diego asalela mibali na bino mikinza wana basalela yango te. Ba fille ya partous. Ba fille bazanga esika okende. So balamuki batie propre baye efanda na mayi ya kalamu. So muninga asaka terrasse wana te bonga bofanda wapi? Ta odi ata liboma. Liboma. Bino boza na droit ozwa ba carte ya maboma oyo napesi ya Fivette bino faut bozwa yango. Yo odia. Odia odia madiembela ba misie nde na moni yo ke na concert ya Fally owelela image. Tala awelela ka Fally kutu aosolola makambo na concert yoka owelela. Fais ba memo kuna place ya Kate otikali pwani. Fille azanga passeport, azanga visa. Yo kenda à part Brazza na Matadi. Nake nzela lufu kuna nake kwea na grand car na nzela na mabela rouge na kwea na buka. Mieux vaut nazwa visa nakende boye yo kenda wapi? Yo mbebo munene 1 kilo ya ngulu oyo ba na 2010 baninga ba voyage ba 2007 ba 2003 yo yo obeta na 2010 nakenda Dubai. Dubai bafandaka te. Dubai eza mboka business osombi ozongi. Kende ofanda 4 ans 5 ans futela ndako nde biso tokenda. Toke tozongi toke tozongi. Dubai eza mboka business kobetela yango tolo te. Place bamemaki Grace Tembo po fete anniversaire na ye. Tala lokumu ya moninga mwasi. Ake po fete anniversaire nde na Dubai quelques jours azongi. Yo ba nakenda 2010 na ta ta ta, ta soyi lokola makidi. Lokola yo olingi nga mpe nalobaka makambo ya mabe, tokende nao na makambo ya mabe. Liboma nyama. Mupende epeze 17 kilo lisoko 2 kilo. Misapi minene lokola ngubu. Mape oyebi nalobaka bino avo longola lipoti ya liso ya moninga longola ya yo. Yo basaka ah mapeka minene. Yo nde ta ata na emission moyo bouger eza te. Lokola ba pic mère foret equatoriale oyo yo moko olobaka wana. Tala maboko minene mikuse ta esala esala yo forme ya boye. So ofandi osali forme oyo. Lokola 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 on dirait oza kunki mais kunki eza te. Miyibi ya ba boutique so boke osombi elamba moko boyibi moko. Ba ndoki. Tous les abonnés de Sarah Tola lelo na obwaka mutu te. Mpo na nalobi mabe na obwaka mutu te na kati ya libanga. Lokola na odemare PD na biso oyo bokoyeba kombo na ye na emission ezoya. Je vous dis bisous et au revoir. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue.